kaka eza bolingo te. Bandeko chaîne eza kaka moko oyo ekangi monde entier. Kini London News TV. Mbote na bandeko nyonso bazali kolanda nga na moma oyo na mokili mobimba na Paris, na Londres, na Brazzaville, partout dans le monde na, na moma oyo ngai kombo na nga Maître Louis. Nazali na navandi na Congo na Kinshasa capitale na commune ya Kisenso. Nalingaki natalisa bino dojo na ngai oyo toevraka awa na Kisenso na ba ndeko mosusu ba disciple na ngai. Yango nazali na mposa ko transmettre bino message na yango kosa. Vision na biso, vision na biso ya dojo awa eza que tozolakisa bana arts martiaux ko se défendre na ba cadre nécessaire ekozala contre kuluna contre belema ndenge se présentaka na cadre ya bagarre mais précisément vision conviction na biso estime que tozala ba maître oyo eza que tozali kolinga tosala un homme respectueux de bien commun tozali kolakisa bana bandeko bamasta bayaya koma okoki kozala utile na société vision na biso eza bongo ke lobilobi kuluna na congo ezala lisusu te totalisaka bana ndenge nini okoki kosala de bonne manière nyonso nini okoki kosala lobilobi mpo ozala malamu totalisaka bana sport elakisi te ozala kuluna sport elakisi te ke okima classe sport elakisi boye te obanda okoma impoli totalisaka bana ndenge nini okoki kosala mpo lobi ozala utile na société surtout na kisenso awa bato bazalaka mpe bato mitu esalaka vraiment bien te na sens ke so mwana banzi okola komi koadopte bacomportement moko eza ya mabe biso awa totalisaka bana nini okoki kosala na nini okoki kosala te oyo eza malamu ya kosala na oyo eza malamu tosalaka ke torachete bango tellement balingi sport tozozwa bango kaka na intérêt sport mpo totalisa bango babonne manière oyo bakoki kosala. Hus. Hey! Amaite! To bloquer Zen Kuchudashi Gedan Barai avec Yai. Exemple. Oui, ben stratégie toza ba, ba stratégie ebele. Awa nanu avant tout po koma no sportif ah, surtout bano baza bazoya wana bana classe avant ya awa faut ozala nanu respect. Si oza respect te biso toza ba méthode. Tosalaka ba visite à domicile. Toyaka na bandako tozotuna mama comportement mwana na yo eza nini? Nini etambolaka te awa? Po eza awa msu kokende toka mai kokende ozwa eloko mo quelque part mwana alingi te soki amoni nga maître na komi nayebisi ye ke kende otoka sala boye sala boye bana bayokaka mbala moko okimi classe mpo ya na dojo esimba te mpo lelo so otangi te lobi okoma kuluna oyebi art martiaux lobi okoma kuluna yango natalisaka bana que il faut kende classe il, voire même awa to imprimaka ba questionnaire mpo nga aza chef d'établissement quelque part nazwaka programme à l'état na imprime ba questionnaire en suivant le niveau des enfants napesaka bana na remettre bango batravail hebdomadaire bake batravaille na bandako epuis na korecolte yango na bandi kolandela landela ti c'est comme ça omona mwana aza na amour ya kosala recherche mpo ayebi ke soki azwi te maître akosilika na ndako de temps en temps ntango tozosala bavisite omona ke bacomportement ya bana ezochange yango mwana toza ebele bana oyo bazalaki ba tetitesse ntango bamona ke bavoisin ba bazochange bana mosusu baochange yo mona baparent de temps en temps baya kotikela nga bana Bana oyo balembi bango na bandako. Ngai naza ba méthode moko vraiment nalandelaka bana etake maître. Bana te me balingi sport, ngai nalandelaka bango nyonso oyo mpo kaka lobi kuna toya kuluna ezala te. Kuluna mingimingi eza mpo ani bamaître mosusu bazali banégligent. Ozo kooblige mwana aya dojo akima classe, oza na suivi moko te ozosalela mwana. Mais biso tosala basuivi, basi mibali tolandela bana na baconseil oyo vraiment eza malamu mingi. Neti bandeko baza ya poto oyo nayebi ka misusu bazalaka mitema mawa. Biso na otala boso otali boye, tozo koencadre bana génération kitoko makasi. Toza kutu boye, toza misusu baye te. Badifficulté eza ke ti omona boye toza bashi te, totravaille kitoko, tokendaka bafédération, tokendaka tout place, baplace mwa mingi bashe eza te, baéquipement vraiment eza te. Tellement ape toza baorphelin baza ebele, baorphelin baza ebele, batutele na bango bayokoka bango te. Otala boye même si makambo ya baklasse oyo tozo insiste mwana kende classe, la gratuité ezali, kende classe, mais mwana okelandela aza ta na kaye te. Toluka so nazalaki na mbongo nasomba ata bacarton bakaye napesa bapetits mpo batanga lobilobi kuna baservir nation, bazala utile. Bapalette oyo tosalelaka eza te, bakiti bag eza te, babashe eza te, bakimono eza te. Okelokota bakimono, mwana mingi baza ya kimono ya biso te ya Kyokushin mpo ani bakabeli azwi boye, mosusu aza orphelin ayeba te asala nini. Moye mpe tobwaka ye eza te, so tobwaki akokepa maître mo boye akotisi kotisi babiloko mo lobi ekomi danger mpo na population na biso. Awa badifficulté ve eza vraiment mingi, eza mingi. Oui, neti souhait na biso eza ke mingi nazo s'adresse na bandeko na biso baza libanda, Golf Kizola, bandeko na biso wana ayebi ke Nzambe asala bango na bamitema moko ya kosungaka ye. Soki asungi nde amoni ke non, aexécute mission Nzambe atindi ye na mokili. Atala biso bana Kisenso na kati ya Club Tigre awa na Kisenso, tozo vraiment na basouffrance ebele. Soki na bonne foi moto akomona ke asomeli biso ata mwa ballon ya kimono, mwa bashe, mwa bapalette, ezala vraiment une bonne chose. Nzambe akopambola mingi mpo nayebi na miti oyo eza na bato mosusu motema ne ezalaka lese soki asungi motu. Soki vraiment batali ka na biso na Kisenso awa, baede biso même na bashe kaka, me bakaye na rentrée scolaire topesi bano baorphelin tututu, ezala vraiment malamu mingi. Ngai aza serviteur de Dieu. Oui, otuni question moko malamu, eza question oyo ya morale. De temps en temps so tosisi oyo okomona ke naapesa morale. Moni kisi, ozwa kisi pour un x time, mwa ntango moko ya mokie, eza na baconséquence ebele. Vie na ngai nayebi te so lobi lobi na ozala sportif oyo eza ke réputé dans le monde na bando okweyisa bakao na kepe tout, nayebi te, Nzambe nde ayebi. Nakokepa nganga, nayebisaka bana, okepa nganga ozwi kisi, nganga azwi asaleli chance na yo. Parfois oza no sportif te, ozala na yo okoganye vie na sport te, okoganye vie na sport te. Nganga azwi chance na yo, lobi kuna sport parfois otiki, okoma okeluka parfois oganye vie na yo, moyo ozwa ezala te mpo ogaspille déjà énergie nyonso, pompe de main nyonso déjà ogaspille yango. Siko conscience wana natiaka na bana. Bamaître mosusu batindaka mwana ke ezwa kisi soki ekwesaka o. Ngai nakenda bakomba na bunda, bakomba ebele, nazwaka kisi te, na prie naganyaka, napolaka mpe nalakisaka bana lobi kuna. Parfois ozala no vino ezala sport te, vino ezala fozala soki nani fozala député poke olanda mpe bave Kizola tututu. Sikoyo yo ke ozwi kisi, okogaspille kaka vino boye ti mpe okeno kaka bongo, moye okende oyo atteindre baniveau bavie na biso baza bamikili kuna eza te. Chance na yo ekei, otikala eloko te, elobi mpe lufelo ezozela yo. Encadrement eza, okoki ezwa kisi ya bitumba, kisi wana etikeli yo demo ya kuluna na kati ya nzoto, obebisi vie, avenir ebebi yo, avenir ebebi. Lititi te, biso tosambela, voire même pasteur église awa, toza na kati ya juridiction église, tozwaka pasteur aye, tosali prière. Tant tozwaka morceau nayesa bana, morceau eza na impérative, verbe prions, pri, pri, verbe prier, prions. Nalakisa bana kosambela, bondela Nzambe oyo asala yo, oyo baparent na yo balakisa yo. Kisi te, biso vraiment makambo ya kisi wana natiaka na mutu te, na mutu. Soki olakisi kaka bana kisi, bake obomi vie na bango, obebisi avenir ya bana. Biso awa nga na biso naza chef d'établissement quelque part, natalisaka bana babonne manière, babonne manière. Ngai oyo nalandi mwa mwasi Maintenant na Papa Lemba ata te bagarre mona Papa Lemba ata. Idéologie ba maître tigre ba maître na balakisa nga chaîne ni de yango nalakisaka bango bana na nga babunda na nzela te soki mwa dispute ezalaki na ndako baparent ntango baya balobi ake tala mwana asalaki boye asalaki boye to natali kaka mwana boye mwana change mama avant naloba biso tobundaka na nzela te au moins bakuluna nde baye bato mo baye koagresse yo par là nde osali défense epuis oyo opesa rapport a so batumboli yo kokipe bango te kolanda na yo te bana awa na changea bango nakotisaka bango esprit ya agressivité te na kati azalaka agression te nakotisaka bango bongo te nalakisaka bango babonne manière sambela nalandeli okendaki église okendaki classe tala na vie fosalaka boye sino te lobi okoma lokola bamaître mosusu tomonaka akomi awa abeti matolo asengi akomi awa asengi aomonaka soki abeti likofi akozwa nalongolaka bana esprit wana avec le temps ekoma habitude moko ke lobi makambo ezala vraiment bien kuna ezala te ndeti chaîne oyo nalanda yango na youtube nalanda chaîne oyo namona ona ndenge ezolakisa nao kitoko namona makambo moko eza na kati kuna moi te barecherche oyo baosala baosala mosala kitoko bato oyo baolanda ngai na miti oyo bosabone bosabone vraiment ezala une bonne chose epuis nzambe akopambola bino bosabone massivement massivement na king london ezala vraimen eloko moko ya malamu baninga yanga bamaître oyo bazolanda ngai na miti oyo bosabone to partageaka toyebaka mpe évolution ya makambo yango nde ezokendela mwa idée parfois mayele naza nango soki topartage yango biso nyonso bamaître ngai mona akoka te mais biso nyonso bamaître ozolanda nga partout dans le monde oluka babonne manière ya kolakisa bana tututu mpo lobi vraiment bapesa teni oyo lokumu tosabone massivement. Ok, nga kombo na nga Cap Valdano Mafuta, eh, naza capitaine na club Tigre. Eh, toza vraiment to remercier premièrement bino na King London TV na vraiment na baeffort ti boye awa mpena komona biso to remercier bino tellement nzambe apambola bino bocontinue bo avancer eh, olobi eza ke to remercier vraiment mingi mingi mpena mingi na visite ya lelo po nayebi ke ozala pene eleka na bachaîne ebele bachampion ebele baotango bachampion dijo bachampion golba ezala mpena fier biso toluka totombola mpena kisenso tomonaka des fois mingi bamédaille ezalaka kaka matete baclub ya matete baclub ya matete mais toli mpe totelemisa mpena sport ya veste totelemisa yango na kisenso eh, toyebi ke boxe edominaka mais sport ya veste mpena tolingi mpena totelemisa yango na baclub eza ebele na kisenso ya judo ezali basport mosusu ezali mais kyokushin na kisenso eza te eza club moko kaka ya kyokushin toza nango awa na missioni na cbfc na kisenso na quartier mission donc tozo travailler mais bacondition eza un peu vraiment bizarre totravaille bato baoya bakimono ya pembe mais bazonga bizarre mpo bamateriel eza te donc tocadre génération biso mo mpe toza bajeune tozo travailler donc eza mpena cool so tomoni baprésence na bino basoutien na bino mpo club ti lelo tozalaka même pas na président ata tobi todeplace toke bamanifestation mosusu tozalaka même pas na président donc topotanaka kaka biso moko donc soutien mpena ezalaka moins concours to combat eza ke toloba union fait la force tosala sport nyonso eza ya baveste koorganize euh, concours moko boye eza facile mais eza kaka tozali na bamanquement bamateriel bamoyen financière nde moto ezanga biso mpo esenga premièrement boki koorganize yango esengaki na baclub tout eparticipe na nini wana base retrouve na mwa quelque chose mais vu ke badifficulté toza nango moyen tosala biloko ya bongo nde eza te eh, liloba suki eza ke kin london kin london To remercier bino pena, to remercier bino oyo bosali biso pena visite mo inoubliable. Donc eza eloko moko boye marqué biso tellement. Tomoni première chaîne ya Kin London boye pena ti na kati ya club na Kisenso awa. Esali biso ba bien moko boye toza pena ravi. Donc ya koloba eza ke to remercier premièrement ba autorité nyonso ya RDC oyo balanda biso botala pena ba jeune bango yeyo. Euh, ba jeune nalobi ba champion du monde ya lobi ba mampuya tout bango yeyo baza awa. Donc soutien na bino, soutien na bino esala biso pena ba bien, ba bien nga Kat Valdano na pesi bino pena ba salutation. Fanda na zen kutu la shiboti. On frappe, exemple. Namona cible. Gedan Shuki. On frappe. Une.